Bonsoir bandeko na ngai ba congolais, bonsoir bandeko na ngai nyonso tozali na diaspora wa. Bon, pona ba nyonso bazali o libanda ya mboka, pona ba balobaka anglais, mbote na bino yango wana na anglais, pona ba balobaka français, apesi bino bonjour na français, pona ba balobaka chinois, côté nyonso to boyali mbote na bino, na Japon bozo mbote na bino, pona ba balobaka kizulu bozo mbote na bino, pona ba banso bazali okati ya mboka na biso na bino ko nyonso to lobaka okati ya Congo, mbote na bino yango wana, ngai ndeko na bino na zongi lisusu lelo, ko beta na bino mwa lisolo pona Congo na biso ya sika, en tout cas, ngai yo na ye lisusu. Bana Congo to simana maboko, Congo elonga RDC. Bandeko na ngai ba congolais, bisika banso bozali dans les 5 continents, particulièrement na Congo, na pesi bino mbote. Ezali ngai wa bino na ye lisusu, na mosala na ngai kolendisa bino la profonde conscience. Donc na ye kolobela bino nanu lisolo ya lamuka. Lamuka ekokaki kokende musika te. Lamuka ezali koki vide. Lamuka ekokaki kotelema te parce que lamuka ezali koki vide. Bazaki na idéologie moko te. Balamusaka mutu pamba te. Balamusaka mutu avec un but précis. Balamusaka mutu pona kolendisa ye, balamusaka mutu pona kotalisa ye bolingo ya prochain, balamusaka mutu pona kotalisa ye l'amour de la patrie. Ba valeur yango wana mpo mutu amitambusa na bon mutu na ye mokote, me mutu amitambusa na ba valeur. Yango wana mosala tozosala okati na DUI ya kolendisa bato, ya kolakisa bango amour du prochain, ya kolakisa bango amour de la patrie, ya kolakisa bango ya kopesa mutu ba valeur. Yango nazobenga bino banso bandeko na ngai bisika boyali boya okati na DUI, ba papa ba mama boya okati na DUI ezolakisa bato bolingo, ezolakisa bato amour du prochain, DUI ezolakisa bato amour de la patrie, pona tomitambusa biso moko te na bomoto, mais tomitambusa na ba valeur pona ko reconstruire mboka na biso. Tozana besoin na yango. Donc, peuple congolais, Mystika Zali, aza contraint, ya kozala déprogrammé, afin d'être reprogrammé. Ça, c'est très important. Classe politique nabiso, ezali facile, ya kozala détourné, mais très difficile, ya ko parler de la vérité. C'est triste. Ça repère Sabino exemple, mon qui va professeur, bakedaki ko fuka mela Kabila. Isa normal, yango nazolo ba classe politique na biso bazali facile ya kozala détourner mais très difficile ya koloba vérité. Donc ezali passé donc yango kati na DUI biso tozosala mosala ya kolendisa bandeko, ya kolakisa bango amour du prochain, ya kolakisa bango amour de la patrie, pona kotonga mboka, po mboka na biso ebandela, po mboka na biso ezala malamu. Il faut tozala na ba valeur wana okati na biso, il faut tozala na ba vertu wana okati na biso, il faut tozala na bolingo ya patrie nanu, il faut tolingana l'amour du prochain, to ba kolingana nanu sima tolinga mboka na biso po to ba kotonga yango wana mosala ezosalema okati na DUI eboya kokende na ba élection parce que yebaki que poto nyonso to wana o esalemi awa ekozala yango wana DUI eboya ki nango kokota na ba poto ya ba élection wana. Donc DUI ezali peza partie à ma valeur. DUI ezala qui créé na Washington en 2017 selon la prophétie ndenge baloba ki mokonzi viendra de l'extérieur. Mokonzi akouta libanda ya mboka selon la prophétie ya Papa Simon Kebango oya koya kokonza mboka ya Congo akouta libanda. La DUI a été créée en 2017 à Washington. Et ce qui en Afrique banzala ezali, ce qui en Afrique passe ezali parce que tous zanga leadership. Le leadership c'est une personnalité innée. Le leadership azana ba pondérance, azana ba vertu.
oyo ba ekoki kolakisa batu ba makambo na musika. Le leadership, il voit les choses au loin, atlendi sakabandeko, atala kamakamu na musika, pour na contourner ma baie. Atamola kanaba valeur, le leadership. Azali na amour du prochain au katinaye. Oyo nazo pesa bino ezali ba caractéristique ya président ya DUI. C'est un élite, un homme de valeur. L'apôtre Enoch, la caractéristique c'est un vrai leadership. Azali na personnalité innée, il a de la pondérance, il a des vertus, il a l'amour du prochain en lui. Aïbaka ko contourner na komona na musika azoyeba ko contourner mabe, azotamona na ba valeur, azotamona na bolingo ya bandeko. Donc la caractéristique c'est un homme de valeur. Yango muke nazaki na ngoya ko partager na bino na mukolo ya lelo mbala sima na kozongela bino poto ba ko solo na article 14. Il y a constitution na biso o izobeta li solo ya parité, pouvoir, égalité à pouvoir, il y a ba maman na ya ba papa. Donc toko développer un moment mbala sima na vidéo na ngai o izoya. Pour lelo nalinga kina lendi sabino kaka sur la profonde conscience nalinga kina solo na bino mo mukeli solo ya lamuka. Donc na expliquer bino na lobi te lamuka izalaki ekokaki ko lamuka ekokaki ko kende musika te. Lamuka izalaki ko ki vide, izalaki ko ki vide parce que bazaki na idéologie mon côté, ils n'avaient pas d'idéologie. Donc bala musaka mutu pamba pamba te, je me répète hein, pour finir, bala musaka mutu pamba pamba te, bala musaka mutu pona ko lendisa ye, bala musaka mutu pona ko kotsa pour un but précis, c'est-à-dire au lendisi mutu au lakisi ba valeur, au kotsi au katinaye l'amour du prochain, au kotsi au katinaye l'amour de la patrie, au lakisi, et c'est ça l'idéologie, c'est-à-dire tout cela ezali ils ont enseigné c'est-à-dire l'amour du prochain, l'amour de la patrie, pour voilà. Et donc il y a que peuple congolais ils a besoin ya bamakabwana et umela kimingi na boumbu, peuple congolais umela kimingi na ba dictature, peuple congolais et umela kimingi na ba dictature, corruption, boumbu, et c'est-à-dire, il y a que peuple congolais, la classe politique. Quand je parle du peuple congolais, je parle des papas, je parle des mamans, je parle de la classe politique, je parle de tout le monde. Au Azali contraint, ce peuple, il est contraint d'être déprogrammé afin d'être reprogrammé. Donc il faut tout bander la nyoso à zéro, instaurer donc inculquer les vraies valeurs, vertu, donc tu voyez vanda et vanda na misisa poto tonga mboka to bandela Congo ya sika avec des vraies valeurs, to bandela Congo ya sika lolenge mususu tozana besoin nango. Oui, parce que classe politique na biso ezali facile ya kozala corrompu mais bazala difficile ya koloba vérité. Ezali pas siningi yango wana bazo sakana na biso papa ya bazo sakana na biso botala ba professeur ki ko sa générer liboso ya Kabila wana ezali normalité, eza normalité. On a zobenga bino ba dekonanga lisusu boya okati na DUI boya bakola kisabino ba valeur, bakola kisabino ba vertu, bakola kisabino l'amour du prochain, bakola kisabino l'amour de la patrie. Nous sommes là tous en reposa okati na Congo pour la kotonga mboka yango mukela zaki na mona mukola lelo na partager na bino et na ko puta na bino ombala sima otika la malamu.